napesi moto esika bozwami soki boza na moi bonjour soki boza na poka mpe bonsoir kaka esika oyo banakutamela bino ezanga mimi soki eza mbala na liboso oyeba na kolanda ngai donc soki mosabone te na baka tous les jours sabone mpe soki osabone kobosa te na koklike cloche notification mpo ete ozwaka ba émission na ngai na chaîne yango nasakama makambo ebele nasalaka bavideo ya bien-être na santé ndenge na koki koperdre bapoi na yo ndenge nini bapapa donc nasaka mwa makambo ebele soki movisionne chaîne na ngai te kende na kovisionne okoyebana na ko basata mpisi kati na bomoi na yo mpe nasaka bavideo ya bakuki na baclinique nasalaka mpe bavlog nasalaka mpe bapesa mpe baconseil na bajeune marie na biso bandi koaspire na mariage ndenge nini okoyebana koprendre soin mpe kobatela libala na yo donc na mokolo lelo sans plus tarder tosala nini lelo toza na cuisine te lelo toyini tokoprendre soin ya makolo na biso bamama na bapapa toyebi te ke bamoi yango bandi kopusa na mama mpe papa il faut bana koprendre soin ya makolo na yo bien mama koprendre mpe soin ya makolo ya bana na yo donc ndenge ezali wana soki omoni ke makolo eza mpe makolo ekomi mwa mpe salite bamanzaka donc kokata mposa bamanzaka mpe leki milai ezalaka mpe bien te epesaka mpe maladi donc fo bamama bakataka babitida kokata bamanzaka na biso kosogne manzaka na biso kosala ata mwa pedicure na yo na ndako soki omoni ke na mosala soki omoni ke na salon eza cher mpona yo mona ndako créer mama koza créative yo mona ndako ocréer na yo osali mwa pedicure na ndako omeki makolo ezala kaka propre mpo omona misu bajeune fi mosusu okomona ye wana ti bameka bakabela milai soki otali makolo ozomona ke makolo mpenza ça ne va pas omona makolo eza pembe makolo eza bakatana donc manzaka ozomona ke kote mosusu mpe omona ke osala nini ya kolongola yo mpe mwa respect mpe eti kolongwa donc ntango oza koprendre so ya suki na yo so ya manzaka na yo ya maboko prendre mpe so ya makolo na yo mpe mpo ntango kotambola omoni ke otalisi mwa lipapa na yo ezala papa ezala mama ezala jeune fille jeune garçon moke ya motango komona ke makolo eza propre moto akopesa yo respect yango donc sans plus tarder tokoyebana nini koyebana kosala mwa pedicure na biso naza mwa biloko tokoyebana kosalela nga d'habitude nasalaka nini okoki kosala okoki kotala mai na yo apo vinega soki oza na apo vinega te okoki kosala vinaigre soki oza na vinaigre te okoki kosala citron na yo mpe tozala besoin nini tozala besoin ya nini ya wila babebe johnson oyo ya loye pere ezalaka bien mama na rekomande soki ozala nango te ata mpona yo moko kopakola nzoto mpo nzoto ezalaka toujours mosoir ezala bana na yo ezala mobali na yo ezalaka mpenza ezalaka bien na vaseline mpe ezalaka bien mpona toujours ozala mpona toujours ozala nini ozala moisturize ntanga makolo na oyo bana toujours ngenga mpe lisusu na koko naturel mpe ezalaka mpe bien mpona kobatela toujours makolo ezala toujours moisturize donc tozala mpe na besoin ya sucre mpona koyebana kosala swab na ngai mpona kopakola na makolo na ngai sucre ya chocolat bon soki mpe sucre ya chocolat eza nango te okino mpe kotia oyo ya pembe toza mpe na manini ya so ya konika mama eza nango chere te eza nango wapami mama fozala mwa biloko na bapedicure boye ozonika ngo donc ozonikanika makolo na yo omoni kozala mpona babiata te oyo makolo kozala mpona makolo kopasukapasuka te oyo makolo na yo ebana kozala ya okauka te donc na mwa pince na biso mpe mwa tokobendaka ya na manzaka na biso omona bakushe to na batondaka wana tokobendabenda mpona nini kobatelaka makolo na yo ezala bien ntango omonaka elongi eza bien suki eza bien manzaka maboko eza bien ya makolo mpe fo ezala mpe bien omona bapapa mosusu mama mosusu ozotambola ozomona ke alati lipapa otali ndeko na mwasi bi otali papa mama papa azala na mwasi azala na mwasi maza na mwasi na ndako donc ta biso bamama mpe topona epesa makolo ya mbala makolo na biso soki omoki yo oza na tante explike papa ke papa ye fosalaka boye mais yo mosusu soko explike te moye mpe ayeba apesa nini eza mpe te yo moko mpe mama ata ozwi ta na yo mpe sala mpe so ya makolo na yo mpo makolo ezalaka toujours nini ezalaka toujours kitoko kokauka elongwa
bakopasuka elongwa makolo eza toujours propre. Naza mpe na bassin na ngai yango oyo tokoyeba na kosalela mama songa bassin na yo bassin eza nango cher te eza nango eza dans ba 30 livres 30 petit pan ozano bassin na yo soki na bashop na baolane omona na yo eza nango cher te mpona yo moko mpona mobali na yo ata mpe mpona bana na yo mpe okosala mama pédicure na ndako ezali nango mabe te. Donc ça plus tarder nasala nini nakotia mwa nini nakotia nini aposade na ngai nakoyeba na kotia lutu moko ya nini nakotia lutu ya kafe yango naotya natamata mwa ndambo lisusu po mama eza ebele yango wana natie na biso kozala aposade te oki kotia na yo mpe vinaigre soki oza na vinaigre te oki bino kotia mpe citron na yo apo nazwa nini nakozwa oil na ngai mpona kotia na kati ya mai na ngai nakotangisa mwa bagute po esala ngo kaka esala mwa wili tangisi wana apres sikoyo nakofungula mashine na ngai avant nafungula mashine na ngai nalingi na banaja kosala deja ya nini ya maske na oyo ya makolo na wana kotia naza na besoin wana natiaki 2 lutu ya kafe apres nakosala nini nakozwa naza mpe na ani na ngai miel oyo nakozwa mpe lutu moko ya kafe nakoyeba na kotia na kati ya lutu moko ya kafe nakozwa lutu moko ya kafe nakotia na kati ya sucre na ngai nakotia na kati ya sucre mpona sala maske ya makolo na ngai makolo efo ezala semeseme ya mama ezotambola boye moto atali yo boye amoni ke wi makolo na yo mpenza eza mwa semeseme esalaka mpe bien. Siko makolo na ngai yango natie na kati ya bassin na ngai naofandisa yango boye pendant 20 minutes après 20 minutes nde nakozala sikoyo nakonika yango na libanga na ngai wana apres nakotia maske na ngai nakozongisa yango susu na kati ya mai tokutani dans 20 minutes na ngai yango ekoki deja ngai nabimisa sikoyo makolo na mai po sikoyo nabanda konika sikoyo konika makolo na ngai mpe nalongalonga basalite oyo ekangamaka na manzaka nde esalaka wana nazokanga sikoyo mashine na ngai nakangi mashine na ngai sikoyo nanika makolo na ngai kaka nde nabaki bamama donc namona soki omoni ke makolo eza mpenza ya kokatana mingi ofo koyuse oyo alibendi ngai eza nango pamal soki omoni eza ya kokatana mpenza oyuse kotoyo soki eza mpe ya kokatana mpenza te oyuse na yo ata oyo boye ngai na oyuse na ngai oyo po eza nango mpenza ya kokatana nango olakisa kaka jeune fille mama papa ata papa moko oza na ndako oki kosala mpe yo moko makolo ezala kaka clean mama sukola makolo mbali na soki mbali azali na bolembo ya kosukola eza nango problème te ezaka na 4 amour ata mpe papa mpe ti kosala mpe mama mpe pédicure eza nango problème te donc onikiniki mpenza na base wana obaluki kotoyo donc emisa wana obaluki partout onikiniki donc po makolo nao ezala mpenza ekomi soft nde natiaka mwa aposaita boye ezolongola moke elongola baposo so ozala mpona baposoposo omoki ekoede yo elongola baposo nyonso onikiniki oyebi kotoyo donc ozomona ke makolo ezala kaka ezala toujours propre ozwi kotoyo ozonikanika ndembe efai na kati ya mai ozomona ke mwa bakushe ezalaka na fo kolongola yango ozwi mwa eloko mpe yango chaise yango soki ka wampa oyo mpenza nango wampa mama
soki na shop bampa wana okozwa nango na bapharmacie okozwa na yo yo moko osala pédicure na yo mwana efai na mai ebimisi mo bakusha nde na osala yango massage wana ozomona nakoza konika so na silisi awa nde sikoyo nakozwa sikoyo scrub na ngai ozwi scrub na yo wana donc ozwi banta na yo mama so moko oza na ndako ozwi ta na osala pédicure na yo so oza na mbongo na yo oke na salon so mbongo eza nango te yo moko omisaleli na kati ya ndako nasilisa comme ça nakoyeba na ozongela bino nasandi na kopakola scrub na ngai sikoyo nasilisi kopangisa makolo na ngai moi makolo donc naso kopangisa makolo sona natia sikoyo scrub na ngai oyo natia sikoyo maske ya makolo na ngai oyo nasalaki natie sucre ya chocolat natie na lutu moko ya miel natie pe na lutu moko ya coconut oil sikoyo na kopakola yango na makolo na ngai donc maske oyo opakoli na makolo na yo na opakola na kosa na kati ya mai oyo na change yango na change mai po wana ekomaki mpe mpo na mona ekomaki mwa flou yango na change sikoyo na opakola boye lokola na pakoli boye apres na ozongisa yango na kati ya mai pendant susu 20 minutes ekota so na kati ya mesa su massage lisusu apres ale massage na yo osala nini osila nango donc ya machine na ngai mpona tourne lisusu machine na ngai naotana sikoyo kote ya massage pendant 20 minutes après nazongela bino sikoyo 30 minutes nango ekoki nango nale mpasi makona na ngai nakanga nango machine na ngai donc sikoyo napangisa ngo nde po eza mosoir esi sikoyo napangisa makolo na ngai apres napakola sikoyo oyo na ngai bien mazeli na ngai po makolo eza toujours mosoir donc makolo ekomi soft lokola donc ya babebe eza nanga kosala chaque jour te donc ofandi mama so oza na temps osala te so ya makolo na nde kaka tobongisa basuki na biso tozalaki basuki na biso ezala makolo na biso mpe eza mpe na besoin wana mpe donc yango na opangwisa okusa na bason kuna makolo na yango omoni ekomi soft bango soki na grataki elongwe donc sikoyo napakola nga nazala bosi na soki osukola mai voilà oyo jonso yango ezala bien yango na korekomanda yango ezalaka mpenza bien soki oza nango te donc oyuze ata coconut oil nazalaka nalingaka yango so nazomama libanda makolo nanga mpenza eza mpenza kotakata se kotakata nalingaka te ke makolo nanga ezala pembe no mpo so pakolika mafuta pamba okomona so eka mafuta ezuka makolo ezuka mopepe ube elongo ezuka mopepe esala nini ekoma dry ekoma sec bien sèche omona boye ozwi coconut oil na yo boye opakoli ya makolo na yo osi kopakola mafuta na otango to osukola olandisi yango mpe boye omoni ke okozala mosoir toute la journée kozala na problème ya makolo kokatana te bien ke makolo ezala pembe okozala mpenza na problème wana te
Ozomona nazaka boye eza ta bana na ngai donc basala misala natiaka wana bayebi ke so nauti kosukola fo nazala eza mobali na ngai donc ye kutu azalaka fana kutu soki amonaka ke oyo lesili ye vaseline esili donc ye mpe kutu asalaka bastock donc ozomona boye ntango kotya boye tala makolo nde ekomi soft ozwi tano mama papa soki ozalaka yo moko olandi video oyo ekoede yo ekoede yo ke makolo na yo ezalaka toujours clean ezala kokatana te ezala pembe te ezala nana bonsana liputa na ozomona mama ntango okoka mafuta fo make sure ke opokola mafuta mbambangu te eza jeune fille yebosaka ata ba jeune fille na yo zwa temps ya mafuta na yo ozala donc hydratante partout oyo boso opakoli moma toute la journée makolo ezala moka hydratante yango na yanga mpe ya kopartage donc motivation kaka ya pediki nde nini okoyeba na kobomisa manzaka ya makolo na yo baete yango yo ezali koaproche livide ete yango ya koaproche ozwita na yo omassage makolo na yo osuke makolo mbai na yo ya yo moko mpe ozozwa soin na yo papa soki nobali te landa video ti na suka ekoyeba na koede osue mashine na yo eza nango ndani soki ondani okosuma mashine na yo mama obie papa po ede yo ya kosalaka pedicure na yo na ndako donc namoni nasukisi na ngai awa moi makolo na ngai yango wana nde nasali mwa pedicure na nayebi ke ekoede ata papa moko bie mama moko bie jeune fille moko soki bosepeli na ndenge nasali mwa pedicure na ngai bozanga te na kolake bozanga te na kokomante na kopartage biloko tosalaki yango oyo nasalaki aposada nasali ani nasali coconut oyo ezanga na ndako te mama naopesa conseil kozanga coconut oyo na ndako te mpona ko emeki mosoirage kozanga vaseline te kozanga te baoyo te mama investi na toiletterie na yo ekoyeba na koede yo mpona libota na yo bino nyonso ebaki na ndako bozalaka toujours moisturise soki okosala maske no ya makolo na yo okozwa ozwi ani ozwi coconut oil I'm talking ozwi coconut oil donc osanso na sukali ya brown be ya pembe soki oza na oyo ya brown te osali maske na yo pakoli wana ale otika yango ata panda okotisi na kati ya mai panda 20 minutes ale omoniki ntango osisi opangusi makolo na yo ale sikoyo osali nini ale ozwi siko baoyo na wana olandisi makolo osali massage na soki ozalaki kosima makolo na ngai ekomi lokola ya bebe auti kobuta masika donc soft ya kosakana te yango wana sukisi na ngai awa soki osepeli na mwa pedicure na ngai nasali na kati ya ndako bozanga te na kolake bozanga te na kokomante botikana bakommentaire soki bosalaka mpe ndenge mosusu botape ingredient mosusu bolakisi ngai mpe nga mpe naki mpe koapprendre epai na bino donc partage video soki ozopartage video nde koyede ke mimine kaka tv chaîne na esa nini ekende toujours liboso bato mosusu basala nini baleka mpe na kodécouvrir mimine kaka tv balandaka mpe mimine kaka tv bakozwa ata un plus na oyo mimine kaka tv asalaka donc nzambe apambola bino tokuta na prochaine émission soki naza sona video mosusu na kozanga te po to ya kopartage napesi bino kaka bye bye.